vraiment ensemble tous à la radio bibliothèque comme tous ensemble. Botika bilo. Wapi nzete omaka uzo ba kisoki etondi ba kodia mbika eto luka nzete ndeta ngo wapi. Yeye na kotiela yo nzete batiela ka muta Bible. Na otiela yango kobanga te. Na otiela yo mama uzi. Na otiela yo. Si on bomisa mwana na bino place bino boto bomisa tel niveau lelo bo compare maman na lima. Soka tonsi marti wana bokuta nga mutakala na midi mbiki. Ngaba mona nga mutakala midi mbiki na stade na nzeto na stade marti na sima bokuta. Si on veut appeler un grand musicien congolais pour l'Akilelo, pour aujourd'hui, on va appeler Fally Ipupa. Batubaoya. Yo quand si tant bachaka mwana na nshata pour batu bafanda. OK. Ba kitu nous pour na batu. Très bien. Tant babai 80 000 places, ba bec elok ba batu ba okota 80 000 places. Mais lelo manike Fally Ipupa azo osé ko beta stade de martyr. Azo chamutu abetango. To monyo sala ka pe wenge promotion. Olobela wenge osala la wenge. Ba bimana ba ingra. Ba bien banga. Nandene. Et bon yo kaneba comment fringa te. Yo kaneba comment critiquer te. Mais la kubandila nga aigle mo compte jalelo le 29 esili match. Fally à la kisi jeune garçon. Liboso ça que moi la jeune garçon tambola makole pasuka mabiata. OK. A occupé moi mobali ba yeba ke na sola lipeka ti. Lelo fallait pesi moi mobali goût asa na sola parfait bien, ala ta bien asa la propre. Ah mayele. Mayele. On a chadra que ça rend likamba mayele, l'intelligence. Voilà. Ah ouais. Fondation Alidor Massamba, merci. Excellence Yves Bonkolo, Maman Audrey. Consti Eka. Elisa Thierry Flambois, Blanchi Kiboko. Arrêtez de Pierre! Yokelanga eloko oyo. Restaurant business class VIP Bruxelles. Yeah! Restaurant business class VIP. Yeah! Ouais, zalina ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola. Cuisine spécialisée congolaise africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence, pe ba activité mususu ekoki kosalema awa. Osoto na ngai soka zali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles. Ezwami na adresse oyo. 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080. Métro Riboukou, l'une 2 P6. 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa LNG TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes.
Africa Elengi TV, la magie de l'info. Donc, c'est-à-dire que l'élément à stade de mentir, tu es dans Manique de John, pour la Sabino, stade yango, 80 000 places yango, est-ce qu'il fallait pour pas que tu aies sango? Et que tu aies te. Engouement et kozalate. C'est là à suivre. Biso to kota na katikuna. To kota na katikuna, to kende ko solo na ba gestionnaire ya stade de martyrs. To kende ko solo na ba agent o to kota tina kati ya bureau d'administration to ba réellement ce qui concerne les a toujours confirmé ce 29 octobre. Nous vous signalons que Kofi Olomide a se produire na Botswana le 29, a se produire ce 22 na Namibie kaka na bakati ya stade. N'est pas fallu pour pas beta. Stade qui est mené à beta. Ou Ranson à beta, JBP à beta, Kofi Olomide à beta. Fallu pour pas peine attendre on a à beta. Ou n'y a pas outil beta. Il y a 4x4 bon chic bonjour. Fallait au beta le 29 octobre. Nous sommes au côté de la Katikuna. Tous à la réaction. Il y a Manique de John. Oh, tous en a déjà. Bientôt, on a eu. Le lien est quand on met un peu coupé cela. Si nous sommes venus ici parce que nous ne sommes pas warriors, retenez-le parce que nous sommes journalistes d'investigation. Tous là qui tend. C'est un moment important pour nous de venir. Qu'on espère qu'on nous campe par rapport au sondage. Est-ce que le concert est le 29? Tu peux savoir nos confirmations dans le lot. Parce qu'il y a mon artiste jusque-là dans la page naïe. Il y a mon artiste jusque-là dans les réseaux sociaux. Je peux savoir confirmation. Pour preuve, tout le monde va reporter même le match de football aux acquis prévus du 24 au 29. Va reporter le match après le 29. Donc c'est-à-dire qu'après le 29, il y a les 30. Si le match de M. Robert en novembre. L'artiste Fali, c'est un grand courageux. Félicitations. Parce que quand il a osé, c'est pas une mince affaire, ça il faut le dire. C'est la pire vérité que les gens doivent supporter. Fali pour pas mettre à stade de mentireux. Faire égaux là, à Robert Tango l'année prochaine. Héritier Atana va Robert Tango le 25. De la même façon, nous sommes venus pour Fali, c'est de la même façon qu'on va venir pour Héritier Watanabe. C'est de la même façon qu'on va venir pour faire Egola. C'est de la même façon qu'on va venir même pour Inos Bi. C'est parce que nous sommes sans passion. On n'est pas warrior. Mais ceux qui ont concrétisation à Malam Ozo Salema, n'a pas de bande qu'on a vu sur la culture. Et ça, sujet d'actualité. Et ça, sujet d'information. C'est sur base de cet effet, on a bien notre en communication. Et alors, parce que tous les warriors tendent à toyer, parce que tous ceux qui n'ont ni tendent à toyer, n'allez pas moututer ma boque pembe. N'allez pas moututer. Donc, quand on a quand avec Maniqué, tu me capes copier cela. Comme ça, là, on va aller vous informer. Merci beaucoup. Naï, Namoni, Nami Côte là déjà. Nami Côte là déjà. Merci. Nabino parce que bon, ça a sur confiance. La personne qui a Marie tous les millionnaires en pilote. La personne qui a Dani Chand le Chinois congolais à José Anonienze. La personne qui a Marcelo Dufna grand frère papa à la mère de Jimo. Manga Ngai. Mokonanga. Naoloba. Wana ba vient ngana linga mingi motema arla la mère de Jimo Jean Ibikou qui les boise de Bruxelles la personne en moté belé ya mère na biso Sylvie Bakaji Karine Manessa British mère abato mignon ya ngana un grand merci également à ma petite sœur Winnie Dingambote na pensée na lelo en direct de London Winnie Dingambote la personne en moté belé un grand merci à maman Emily Nzembatus Pepele à Betolo. On a la côte de la salle des martyrs. Comme ça, on va se retrouver tout juste après. Merci beaucoup. Voilà, chers amis internautes, bonjour et bonsoir. Bienvenue sur Africa Elengi Télévision.
Votre chaîne d'actualité, votre chaîne dans laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Si vous remarquez derrière moi, c'est bel et bien le Stade des Martyrs où se produira ce 29 octobre. L'artiste Fally Ipupa, en tant que journaliste d'investigation, tu es dans le Stade des Martyrs. Tu vas quitter le maniqué parce que les maniqué a eu une décision à un Stade des Martyrs, moi, sa vérification. Merci à toutes ces personnes qui ont branché connecté ce côté. Merci à Marcelo Dufnoir, grand frère propre à la mère des jumeaux. Et puis Jean Ibikou qui est les bases de Bruxelles. Maman Emiline de Batufela Beto, Oscar Marie, tous les meilleurs en culotte. Voilà, Maniké. Ma famille. Ma famille. Ma famille. Makambo. Tosi sango. Tosi sango. Moi naza toyeko si sango. Et si déjà. Maniké, on est à Stade des Martyrs. Tosi sango. Tembesili. 80 000 places. Tosi sango. Kinshasa. Kinshasa. Le 29 octobre. Makambo Sili. Histoire échangée. Mais Maniké, comme il s'abattu, bah on met tout na. Ozongeli ko la Fally. Tondeni. Il y a une question d'honneur. Une question d'honneur. Il y a likambu ya honneur. Non, il y a likambu te ke tangu tokomaka na kati ya mboka mususu. Ba kerel nyoso tokute na mboka na biso bakanga ngo na kati ya saki. Botiango pembeni tozongisa ngo na mboka. Pour famille nyoso ça na problème. Mais tangu toke na guerre toyebi ke no za question d'honneur. Ya libota. To sangana ratoye. Kinshasa. Stade des Martyrs yango. Stade oyo wenge betaki. Stade oyo bajibe pia na babeta. 80 000 places. Stade oyo bawe ensemble babeta. Stade oyo mené ya babeta. Makofi olo mide babeta. Yango oyo. Fally pe alobi azocha mutu azobeta yango. Azocha te aobeta yango azote. Azo eza supposition. Azobeta yango, donc réalité. Donc le 29 octobre, Fally abeta Stade des Martyrs. Non, le 29 octobre, Oboya ebele, ba hôtel ezali ebele, ba flat eza ebele, ba na Paris, ba na partout dans le monde. Et là, quand on a zobeta cette année, ba na Kinshasa, boya ebele, boya kotala aigle. Boya kotala aigle martyr yango oyo mikolo to aka na martyr tango Mobutu ayaka na mboka avant akota na terrain ba généraux nde ba ekotala to na surveiller bino ba fantastin bato bochaka mobulu na mboka bato boyaka te to boka obo to sa obo omonta mikolo to aka na martyr to sieneka na martyr bo banga te to sa nzinga kaka to tala. Pour les 29 Zarari Baba c'est honorable. Babi to pesa merci na nzambo pesa biso pema les 29. Motivation o lelo. Ozango e uti wapi. Lelo manike pena, ozu décision o kitana kata Stade des Martyrs. Motivation o uti wapi ka musabatu. Sikoyo soki oye esika bitumbeza te oye bandeni keno ifuna na batama awa. Munguna kokota koto bayaka ko étudier na terrain. Jalelo kubandila ngae aigle mokonzi jalelo le 29 esili machelali bilobalo botika bilobalo ba toya na Martyr na disque d'or na maboko botika bilobalo wapi nzete o maka uzo ba kisoki etondi ba kodia mbika to luka nzete on ntango wapi ye na kochela ye nzete batiaka muta bible na ochela yango kobanga te na ochela yo mama uzi na ochela yo nzete pona minute oyo ndenge eza boye tozaka na posa botika bilobaloba batela munoko munoko eza mpona olela fufu eya mpona oloba bilobaloba te 80 000 places biso tokompte 80 000 te tokompte na bato bazala na pelouse donc esala ba 200 000 personnes ba 200 000 personnes tobeta. Mais lelo manike Fally Ipupa azo osé kobeta Stade des Martyrs. Azo chamutu abetango. To monyo sala ka pe wenge promotion. Olobela wenge osala la wenge. Babima na ba engra. Babima ba engra. Bata wenge babima ba engra. Babima ba engra ba finga ngati. Nandene. Et bon yo kaneba comment finga te. Yo kaneba comment critiquer te. Mais ba vieux.
napesa ba respect makasi parce que na ndalwa. OK. Donc toko na bandal bomoko bandal principal c'est ça respect envers les grands. Respecter d'abord les grands frères et les grandes sœurs et les mamans. Et on appelle ça toujours respect na wenge. Respect pour na ndalwa. Pour na koli na bandal. Voilà. Likambo ya kibandal wana. Babi kibandal est sa stade de martyr te. Kibandal est sa stade de martyr. Mais to ka bana bandal tenga na ben Kinshasa. Comment était? Na ben Kinshasa. Donc Kinshasa. Na ben Kinshasa. Oh Kinshasa. Na ben bandal te na ben Kinshasa. Kinshasa mobimba. Kinshasa. Kinshasa yango. Donc on l'a tellement peu pour Kinshasa yango. Na bengi bandal te na bengi Kinshasa. Bana ya Kinshasa. Bana ya Léopoldville. On a besoin de vous. On a besoin de vous. Artistes na bino. Oyo botala keka na ba TV, oyo betaka ba concert kaka ya ba $200. Apesi bino bana ya Kinshasa opportunité. Ayena musala nyoso banda na 3 chemins. Ti lelo oyo. Na science fiction. Ayena musala wana na stade de martyr, aye kolakisa bino ba peuple ya Kinshasa. O bandal, o ngiringiri, o njili, o masina, o matete, o kasafu, Kinshasa. On a besoin de vous. Manik de John n'a pas aux alana na masasi calculé. Eh tout le monde. Il y a pas matalikolo la ben oui, aux alana na masasi. Pas micro. Bon, au monde des zawana. Tout ça a besoin de la stratégie. Te boya. Boya. Solo à disque d'or. Le quoi ton stade en auto beta solo à disque d'or parce que babi disque d'or wana eza na ba tricage et belé et alors il y a fallu zalaka na tricage. Nzamba zomona. Na pesi pasteur na ngambo Alphonse Kayenga. Goretil ouvre mami Alain Gigan à Londres. Eh balobi, je mets le pes que Kardashian de Bruxelles numéro 9 de l'équipe. Hein? Na pesi ba stratégie nyonso bomona. Disque d'or, loba makamba disque d'or. Mama disque d'or en haut. Baloba disque d'or eza le disque d'or wana ya ba sacrifice belé o apesi to yebite disque d'or wana eza lokuta parce que esali 5. Manike sala 1 million de vite lokuta. Émission on sala mawapi. Sala 1 million de vite lokuta. Aloba ya lokuta ta masa si calculer 1 million de vite bovanda nyem. Moni bato bakoka osala makambo biso sala te. So to sala on ba eza ya lokuta. OK. O bamba ko sala ngote. So ko lata net chadra kakanga ite. O baka chadra ki bilamba lata ke zaka ya lokuta. Ya mabe ya mbwa. Bilamba ne zaka na kato mais ezaka na kato yo ko somba ngote. Mais yo lo bezaka na kato. Standard ke basket a eta pumana ya fo. Mais ye za na ngote. Mais ye na mnone kaka ya fo. Do balinga bazolinga bandimisa balinga ko. Omoni bato mote ya mabe. Balinga ko ndimisa batu. Motema mabe na bango. Dans le épisode, ça 1 million de vite lokuta, 1 million de vite, mais tant bisombale. Alors, siko. Tozali na Google. Tozali sous-souté na mbonda na lokole te. Tozali na radio ya bapile te, to koma na Android. Si tu veux des informations, tu tapes Google et tu vas avoir des informations. On est pas. Tala, au monde, il y a que les ignares qui peuvent penser comme ça. On a une question dans l'ingénierie. Beta snap. Tant bon moni beti snap eza ya so beaucoup ba sacrifice ni bombe quoi qui place ni bana fali nyoso ba normal mon akufite c'est quoi sacrifice ni bato ko ba kosani maboma so pe ya lokuta so pe ya solo bobite ba sacrifier mais biso de sacrifice sous le camp azuri ya disque d'or ebimé sous le camp azuri ya côté protège bubuli yondela protection to ba robwaka nani L'ité à quand elle est là. Tu vas pas canal. Te babwaka été. Atika biloba lo babwaka été. Babwaka ye maniké. Babwaka été. Toloba na biso ezalaka na de couleur babwaka été. Babwaka été nde to saboyi ba obwaka mutu te. Artiste, leader ozala wana. Remporté. Biso to mama fali na stade de martyr. Aye ko sepelisa bato. Ya lo batali lo bamoro, ya lo bali lo bamoro. Ya mama yo na mero. Lo batali lo bamoro.
bino mutu boza en 4 stade de martyr observation bon on a bien sauté comme attendez bien comme déjà on est vraiment ensemble banini tous à la radio bien comme tous ensemble ensemble yo pour participer à concert à stade de martyr mais pourquoi pas wana aigle titala aigle banini photos za banini on a 5e génération la 5e génération leader à Liboso a osé combattre stade de martyr et ça fallu poupa est-ce que ça sire qui a retourné sa stade de martyr en tout cas on a yebi tant que aigle tant que vient nga aigle donc il y a le bagou tes ati toi sire certaine qui a retourné merci beaucoup comme on a ni et premièrement comme on a aigle taka combat vie pe banini comment on peut aigle comment on peut aigle donc c'est sima aigle banini kala kaka o tenir boulot mais aigle donc aigle puis na vient nga banini donc première fois ni puis na numéro 1 ngai très bien voilà merci beaucoup merci Tosep Lipenda merci 5000 francs na yamai c'est bien merci très bien voilà merci beaucoup wana ezali fan moko ya aigle na kata stade de martyr alati polo bakoma aigle alati lamba na yo bakomi aigle biso to komisi yango jamais et bon sikoyo mais so au moins kana ba commentaire bakomisaki yango ya lokuta ya apprenez au moins à féliciter les gens apprenez à applaudir la réussite des autres, tu seras applaudi toi aussi. Na tour na yo. Apprenez à féliciter et à élever. Avoir de bons commentaires pour les autres. Toi aussi, on va bien commenter pour toi. Parce que toi, on a la loi à flèche, à la flèche retour. Mais Maniké, j'étais en train de dire que Badisque d'or est bimi et belé. Tout le monde dit que d'or il y a Werason, tout le monde dit que d'or il y a Fabregas, tout le monde dit que d'or il y a Kofi Olomide, tout le monde dit que d'or peut fallu à droit chemin. Est-ce qu'il y a Snap et l'équipe disque d'or on a tout. Est-ce que on est d'accord Snap toi Snap t'es pas tout le monde peut fabriquer ça lobby na biso il y a un disque d'or il y a Snap. Bon on est invité. On a vu que disque d'or il a fallu et l'équipe a battu. Et l'équipe a battu tout. Oh et bio sikoy oh penaz a validé. Donc validé. Ce que pas ni bazela qui ka fala za disque d'or pour ba bimisa ya bango. Ah nzambe na ngai na sepela po dio yanga na ezaka question bavanda kinete ba disque d'or il m'a été tant qu'a fallu bimisi ba bimisi na ba disque d'or ya manzanza nyoso tu ba tiango na mesa bon te pesi bino na oya biso to kabeli bino mais oya biso ko to kabeli bino te po to pesa ngo fachi triple brassard notre président respect ba maman Denise na pointe toujours Prince Babia, Babi ma belle fleur réseau, ya bobangate. Lelo Maniké fallait aux autres na place ni na musique ya Congo. Premier. Fallait premier. Pas aux autres stade, to pas du disque d'or. Premier en Afrique centrale. Premier. Maniké. Premier na musique congolaise. Charge ya musique à Congo batikela fali. Charge ya musique ya Congo batikela fali. Babelo ko PPC disque d'or wana ezali eza ba vitesse ya G parce que so tongi total ba Werason ba Kofi Olomide ba jimé bien na ba teko de là ba 50 000 exemplaires à l'époque na ba poto wana na kata ba François. Et arrêtez de parler du passé. Moto ba le ba passé na Isaka Jésus-Christ. OK. Parce que il est mort, il est et après 3 jours il est ressuscité. Arrêtons de parler du passé. Arrêtons de parler de passé. Non, Maniké, c'est là les gars. Arrêtons de parler de passé. Très bien. Tu peux continuer à passer. Mon tour va passer na ezaka l'omniscient l'omnipotent parce qu'il est l'omniprésent. Oh si les pourquoi ba lo bela ba disque d'or na bango ya passer lelo. Pourquoi ba lo makamba ba ça na passer lelo tant que biso to lo bela ki lelo. Wana Android ya la raté. Ouais. Wana téléphone ezaka ya koni ya ka télécell lelo to komi na iPhone 14. Lelo ne ba oya betela suma solo. Non, biso to lobela ki lelo. To lobela ki lelo, na ki lelo, na ki lelo na présent. C'est Fally qui détient la charge de la musique congolaise sur ses épaules. Il est là. Si on veut appeler un grand musicien congolais pour na ki lelo pour aujourd'hui, on va appeler Fally Poupa. On va appeler Fally Poupa. So babi ote na monde bandi ko recruter ba musicien, ba benga musicien ba mboka et pas na biso aba benga ka Fally. Le ba na ba benga musicien. Musicien ni penza wa za la capacité pena que non a que pas c'est possible parce que na biso wala tangolo ba bongo tomituna. Biso to na rumba. Biso to na rumba. Tolongwa na rumba to na afrobeat. Tolongwa na afrobeat to na R&B. Fallait betaka tout wana. To yesu na autotune bo fingela biso.
toye na autotune nyonso wana eza na kati ya musique. Alors si on veut appeler un grand musicien dans un pays, toutes ces choses là baotia yango. OK. On se comprend. Bakotia nyonso na baotala non, il sait tout faire. Donc so ba abeta R&B au beta, so ba bi abeta afrobeat au beta, so ba lobi abeta rumba na bango au beta. So pe ba lobi akanga losinga, akanga liputa na loketo, abeta mbonda, au beta mbonda, authenticité bo coco. Il fait tout. C'est pas ça. Très bien. Martyr yangoyo, Jalelo, Aigle Mokonzi. Le 29 octobre, boya bo mona na misu, beaucoup famille souté, beaucoup fa pété. Bozala. Nzamba ba kufa te. Bomba bango ba kufa lobi nzamba la bakiseli bango susu. Une semaine de plus. Te 2 semaines, bazala. Ba kufa te ba mona na misu. Ba kota po hôpital te. Bazala wana. Pour les 30, bon ça va AVC. Après qu'on s'en est, ça va AVC là-bas. Très bien. Lelo likambo ya stade de Martyro ezo lukela batu ba makam. To mona ki ndeba obenga e guide ti première génération fali alobaka déjà avant Wenge qui a robeta malgré Wenge et ya ki beti liboso atikeli ba vie ba beta. To moni pe wata aye. To moni pe faire rigola e manike na observation aux la stade ndo mona ngoboy. Selon Maniké, artiste nini akoki pena ko zampifo parce que to sala ngo ba émission to zaka na te tant to tala ngo boto mo ngo za ndenge mususu ndezo mo ngo boye o tala artiste nini. Moi je donne bonne chance à tout le monde mais nga na tala ka ko abiso. OK. Nga pa na tala bat mususu na tala na cuisine interne na tala fali na minute le 29 bat mususu beso ba beta après fali. Bon, comme référence, après le 29, et ça sousté que vous comme référence Fali. Dans Fali, il faut tondre ça, n'a Fali à tondre ça qui. En ce moment, na ba ba nyonso ba yana sima ba beta na référence à Fali. Il y a un biso to saka le 29. Na minute on a le le 29 nan. Le reste o ya makam susu yana sima, wana na sima na minute on a le le 29. Na pesi génération Vodacom oyo le qui est 2022 tous les 5 wana na pesi bino mbote les 5 chanteurs Shada Night, Prince Babia, Jacob J, Babi Binonde. Imika pesa pembenia. C'est le pe alobi Imika makambu le 29. Maman ngoza inda mani. Kotaka bopone. Lobi to que ça émission na Imika na soit fouti ata différente. Afuta 50 francs. Ata 50 francs elote. Biloba loba. Ya tobi to eloko to soboya. Bi loba. Tu parles seulement pour ne rien dire. Ozo loba po batu ba yoka, po ka o humilier muninga. Po oyebi ke ba ko yoka nga. Mais osa no ngote. Tozela so beta na iti. To boyi muta beta te ki chasse ko sana ngo polele. Ya ko beta na ata na ndako na otala oyo. Mais biso to beta a na kati. Tozalawa. Na yo ya ko beta na ata na stand oyo. Biso to beta ndi na kati. Vous comprenez? Yaka ko beta na yo ata awa na libanda biso to beta na kati. C'est ça. Ah pe ba Virginie kuna bango ba tikite ba sa contre campagne. Ba sa contre campagne ba Virginie Manganga. C'est ce qui fait notre grandeur. Quand on parle du mal de nous, quand on parle du mal de Fali, c'est ce qui fait sa grandeur. Somme to ba lo beloko abolam. On a sali 7 ans internet na zala ka na place na même place. On a ba finga nga kaka. C'est ça qui fait ma grandeur. C'est ça qui fait maniquer. Donc si tu n'es pas grand, bah on le bela yote. Bah on le baya pona yote. Bah on le batte. Si tu n'es pas grand, bah on le batte. Bah on le batte. Toza watai. Toza. Shojali. Papa, maman, elenge mwasi mobali. On a kobongisa nzoto, loketo pétail. Kotele misorea papa et bongo biki à maman. Voici maman Nicole Malonga, la patronne, avec des produits 100% bio et certifiés. Apétamine, pour avoir du volume musculaire précieux du muscle pour les hommes. Suppositoire Tozawata Vita Plus, grossissement des hanches et des fesses. Pommade Tozawata 100% bio, pour le sang et les mollets. Ah ouais, Zali Kamboya, poitrine et perpendiculaire, Léo. Tozawa Force, pour grossir la 3e jambe. Traitement de l'hémorroïde, faiblesse sexuelle et éjaculation précoce. Cellula na cellula. Pour plus d'infos, joignez maman Nicole Malonga, la patronne, sur plus 33 60 550 23 18 sur Paris 18e. Bailly du outillage.
babosani ya cousin bebi na bino babebi fait la grandeur. Et ça quand on était le bacao, aza danger, aza boye banga balba. Oh, yaza la kali côté, il faut baye ba pe que non akitaka, amataka, bazo finga. Tant bazo finga et so la saketo sam malamu parce que muto asala musama be ba finga qui était ba applaudissaka et c'est ça qu'on les Congolais. Il faut comprendre. C'est ça les Congolais. Tout mata moi boy tout nan dikolo kuna yaya. Makapali. Apali. Jalelo. Aigle mokonzi babi martyr yango yo to benga la enfant de bongo to mi ko matali kolo kuna yesu nzambe makambo yo bani kezo kino wa yo to deni batu ba changa bon moni général na terrain mais obi kezo comme sabato manike zakari baba c'est le mola l'honorable babi papsoni zebonga na pese bambote ebeli MP Monzale Prod, maison de production, boya ebele, boya ko signer dans la belle maison de production MP Monzale Prod. Hein? Tozawana, le 29 Toza Awa. MP Monzale Prod, boya ebele la maison de production chez Djonga. Pour bateau, boya ba à Paris, boya concert, so ba si, ba ko fêter pas Djonga. Hein? Ba ko fêter pas Djonga na puis lix, mais connaissez to lia kantama. Voilà. Mais stade ezana ndenge na ngwa manike senga ka banvuluzi ba prêtre ba maître ya banani boki maite mona nde na boka maite obaki mai na sina boki mai déjà na boki na boki bota na senga mai wana yeba itina te na boki bisimbi na boki balongo na boki banvuluzi nyonso bangunza nyonso on se comprendre na boakeli bango tout parce que bokoko na biso yango wana mfumu kimbangu vuzi akanda ndombe mama kipamvita mama nzinga mama mafuta parce que ndenge za wana nako le 28 ne nako lata ndenge kipamvita lataka nako lata tisi na ye pour le 29 concert ezali voilà très bien merci beaucoup Maniké mais lelo stade de martyr Fally Ipupa tomeka ko vendre mon muke Très bien. Voilà, merci beaucoup. On va avancer. Je disais que Lelo Fally Ipupa aille couper sa biso bisengo, il y a stade des martyrs et ce côté ça est na lignée mon robot na carnet mon robot sans évaluer la phase parce que batu ba komi tuna ba exploit o Fally a sali parfois ba vie msoupe ba sali en moté. Ba exploit o pe ba vie ba sala parfois Fally pe Lelo a sali en moté. Stade des martyrs sali ya munene o. Impact nini impactation na ngoza nini pena makasi na ancienneté na kati ya musique sur la carrière de Fally Ipupa. Eza na impact makasi parce que Stade des Martyrs eza référence eza place ya munene ya mboka na biso. Place ya munene pena ya mboka na biso eza Stade des Martyrs nde ezali place eza na ba place ebele koleka. Ozomona. Très bien. O bato bakotaka ebele na Kinshasa. Donc, comment je peux dire? Et ça a un impact ma casse na carrière à Fally parce que Stade des Martyrs et ça na Kinshasa et ça place ne ba finaliser comme Kambo. Pour nous tenir il va tenir Stade des Martyrs, Martyrs est référence. Il y a grandeur, il y a musique congolaise. Parce que c'est à Kinshasa dans la capitale Kinshasa et dans Kinshasa boya le 29 Toza. Mais est-ce que vous pensez qu'aujourd'hui ce qui par exemple parce que ndo mona lelo ferego là na Fally Ipupa est-ce que feeling ni mona ngo o Fally Ipupa azanango par rapport ya ba prouesse ya ba artiste mususu par rapport ya ba concrétisation au Fally azosala c'est eza vitesse ya G to eza vitesse ya ko sombaka ba biloko ba stratégie nini o mona Fally o lobi eloko moko awa que eza na makamba vie basalaka Fally pa salite chaque époque ezali na impact na OK. Chaque année, ils ont un impact. Tu vivras soutenir la sandale moko au lait sango na 5. OK. Pour Chico, tu as sa sandale ya cher ou ya qualité. Mais lelo et comment au lait sombi du papa et 4 ans après une semaine. Après 3 jours du papa et 4 pour somba somba. Alors chaque époque est changé. Android des vitesse. Et ça na makambo peut falloir sali ba vie pe ba koka au salati. OK. Et ça na makambo belé. Non, et là qu'on a lobaka et là que ça là que non le tolo bela Fally apesi jeune union so goût liboso ezaki avant que ne fête là tabe il faut la takaba yoji il faut la ba cuir il faut tonda mais le oyo ensemble nous à basket jean
okoti ba Adidas na ndo beti ya ba original okoti partout or que liboso qui temi exigé. Tu vois, donc fallait à simplifier ma camboué na jeunesse. Fallait à la crise jeune garçon. Liboso ça que moi la jeune garçon tambola ma kole pasuka ma biata. OK. A occuper moi mobali ba yeba ke na sola lipeka ti. Lelo fallait passer moi mobali goût à ça na sola parfait bien, à la ta bien, à ça la propre. En tout cas fallait vraiment apporter vraiment donc la positivité dans la jeunesse congolaise. Fallait apaiser ba jeune ba joie. Et donc initiative il y a quoi étudier, il y a autant il faut être intellectuel, il faut être cultivé. Il a amené des jeunes à être cultivés, à aimer la culture. Tu vois, à aimer, à étudier, à aimer apprendre. Je ne sais pas si j'ai dit du mal. Je n'exagère pas. C'est que moi, on est à constant. Fallait les lots amener na quinoa, jeunes yaozala courageux. Libosé zaki mutaro fanda banda tongo ti pourquoi na 17h à Soukoli lelo fallait apesi jeune courage. Il faut obima oluka. Ozana kara bien, ozana chombo ya bien, ozala bien. On se comprend, ozala bien, on il faut zana musala, osala. On se comprend. Voilà. Est-ce que lelo qu'on a dit que d'autres ko beta na stade des martyrs, cela fait de lui le numéro 1 de sa génération? Mais oui, il est le numéro 1 de sa génération dans Makambo on a lobby. Martyr c'est encore concrétisation. OK. Vous comprenez? Et ça, quand on a concrétisé au Batbalobaka. Mais Fali a fait beaucoup de choses au Nalobi. Il a appris aux jeunes Congolais à être propres, à l'ongoli complexe dans les jeunes Congolais. Les bosses qui sont montés chemise à l'autre monnaie danger. Mais les lobbies sont stockés en jean. Vous comprenez? Fallait aller en fashion, fallait aller jeune, fallait être en montre bien. Fallait il faut jeune, il faut un espoir, jeune, il faut apprendre Kobimali Banda. Aller se cultiver. C'est ça. Mais Moutouni, tu peux inviter surprise, oso souhaiter. Pour un bateau, peut-être fallait rebengi ça na Congo. Na Congo. Oh, il y a Kinshasa. Il y a Congo Kinshasa. Congo Kinshasa. On a fallu à Bengsa. Il y a les Bosso. On a Bengsa Fabricas. OK. Il y a mis balé na libanda mboka na olinga bengsa daju to games. Tu vois, surtout bito tcha motema mabete eloko tozo banga nde biloba loba kaka. Vous comprenez? Fallait ko bengsa pe ko felomide. Mais eloko tozo boya biloba loba nde tozo boye comment on te pas beng po ezala po bengi sakiye yango esala ki bongo poso ya chaka ya akite ya lo to boye yango monto boyi makabat batebele pona biloba loba. On soit peut-être un sous invitation au kende pas ko felo mi déjà pona biloba loba modèle. Ouais. Est-ce qu'il y a otala ngo tala ke mo ta bi ça ngo te biso ne to otala ngo to lingi na biso te to bona biso ata bolingi te muta bimisa ye wana te to bona biso muta bimisa ye te ya uta kibinda ko ya beta na bandala minyango mabozo lo ba banda ka carrière bongo yetango njora a lo balelo abimisa prince njora a lo babimisa prince parce que prince a banda wana mais fallait banda na quartier la tête fallait beta l'orchestre bela avant quartier la tête mais azo éclairage wapi ya na kibinda ko pe banda ça succès makasi kibinda ça succès te na mboko succès ya kibinda to ko parent takana éternel ya succès ya kibinda baba olobi abanda abanda wapi ko bande zali début mutabimisa ye boye abima na miso ya bato ba yeba efali na kibinda. Oh, ce qui a passé na kibinda te me quartier na miso ya mokili ko felomide. Mais si ko muto abimisi na miso ya mokili te to banda na dudu so to banda mambo abimisa to banda na dudu kibinda te dudu kibinda bimisa ya mususu na clou ya mususu na bandal ya mususu na bandal dudu te mezo kanga ya mususu na bandal non to banda na sauce to banda na sauce ça fallait quartier latin te sur ces ali kibinda après utaki na orchestre mo boyango bazoka na quartier latin ka ni na kibinda autaka na ndako autaka na ndako na bango sur ces place mutauti na ndako na biso na ye kokota na orchestre mo boy mais quartier latin autaki na orchestre mususu babe bandol ba auta na quartier latin ba auta na Taz Junior
pourquoi on doit le quartier pour quartier te maka poto mutali boso ya tozo ba soki outi na ndako na bino orchestre yo ko bana nde ebimisa yo yango faut tout ça la vérité moi j'aime pas l'hypocrisie nga lo baka ko eza vérité et na question ignorance te tozo boya te tozo ba lera outi na ndako na bango azobeta na manzanza na ndako abanda na ki binda voilà okay. Très bien. Maniké sikoto ya sur l'affaire ya billetterie beaucoup mis na niveau nini billetterie on est ba secret boye bango est-ce que tondi ça ko remplir parce que to est-ce que on a na olinga bolonga biso to ba réaliste OK biso to ba réaliste to yebi ke e tonda to yete poto lo ba to tondi saté pour moi na zoba ata que classe yebi comme je suis té ma que na classe pas mal les premiers OK très bien vous comprenez c'est très bien voilà merci beaucoup tozo kende malem ya kusukisa o ezali bongo événement lelo to ebite so to komata totala siko terrain ngo place yango ya munene o fallait akobeta place yango ya munene mani oh eza système ba intello to ça la mission intellectuelle hein tozo linga tozo pesa bino bas nyonso tout oyo ba information nyonso boza nango besoin okay. Sans rancune hein parce que ce qui fait notre différence avec vous c'est l'intelligence. Flash Info Magazine édition spéciale à sa une, Fifi Masuka Saini, le catalyseur de la vision du président Félix Tshisekedi au Lualaba, la meilleure élève de l'école du peuple d'abord, Jean-Maïka Samba, le JMK de la presse, le président de l'UNPC Kinshasa exhorte le professionnel de médias à soutenir le FRDC, mais aussi les institutions de la RDC. Édito de Jean-Marie Bassa, Fifi Masuka, une femme qui a su affronter les obstacles pour produire le résultat à l'honneur de la femme congolaise. Pour l'éditeur, la gouverneure à l'intérim du Lualaba incarne l'image d'une femme au courage des hommes qui a relevé le défi au Lualaba. À lire également dans le corps de votre magazine, remaniement du gouvernement provincial, 10 ministres et 8 commissaires généraux pour gérer le Lualaba. Autre titre développé, Fifi Masuka Saini à la rescousse d'une femme non-voyante. Dossier Lualaba, modernisation des infrastructures routières au Lualaba, la route Kazembe prolongée l'avenue de Pin complètement asphaltée. Infrastructure religieuse au Lualaba, également exploitée dans votre magazine, les domaines mariales a désormais sa plus belle robe grâce à la bonne volonté de Marie-Thérèse Masuka Fifi Saini. 24 pages qui vous placent au cœur de l'information, 24 pages qui fait de vous le premier à être informé. Pour toute information, visitez le www.flashinformationplus.com. Ah, Mayele Nangana Shadrach ezarande likamba Mayele, l'intelligence. Voilà. Awa, ils ont entré à stade des martyrs. On a entré à stade des martyrs. On a entré à stade des martyrs. Moi, je suis exact parce que. Entraînement, ils ont attaqué, ils ont entraînement à police. Il y a ni bino mo moni martyr, il y a moi. Avancez, Richard, avancez maintenant. Entraînement, il y a. Maniké, au moins à 80 000 places au basé. T'es abajeté. Abajeté. Parce que quelqu'un n'a pas de vendre. Batia qui a un peu de vendre. Batonga qui a un peu de vendre. Batoupe baoya. Batoupe baoya. Yo quand si tant batia qui a un nan chat. Pour batoupe vendre. Ok. Baki tu ne sais pas na batut. Très bien. Tant babaye 80 000 places. Si babaye que l'autre batoupe ba à 80 000 places. Est-ce que peuple na Kinshasa 80 000 places? Na Kinshasa 80 000 places. 80 000 personnes basati. Très bien. Kinshasa kaka, Kinshasa bana Kinshasa. Jalelo, Aigle Mokondi. Yaya, Kinshasa tu as plus de 80 000 personnes. Donc pour banga na honte. Très bien. La place on va tirer en poitonda. Malgré la biso, le stade en rotonda. Ce qu'on dit comme promotion pour maximiser promotion pour tout qui est fallu à Royal Lobby. Ndeni bino bozo bato. To solo ba déjà. Boni promotion tout ça on ndeni. To mantel ko ban c'était biso to ça on kabo. Ya biso za na on kabo. Bobo copier idée baninga. Oh to copie ba idée ba to biso to ça ba idée na biso. Mais ba idée na bino ndire zo za limité. Azala mira ça peut avoir. Mambo ali bonjour. Bonjour. Bonjour, toi on a mira ça peut avoir. Donc on est ensemble. Ah ben ouais, tu es la martyre donc. Bonjour maman.
Ça bien. Et Yokani TV, et Yokani TV. Très bien. Voilà. Lelo, pour mon stade de Martyrs. Déjà, est-ce que ça c'est que Fali par rapport à la promotion aux salariés, aux PSABIS, pour remplir le stade de Martyrs? Mais il faut préciser le roman. Fali même sans promotion, ça c'est cool. Sans promotion. Même sans promotion. Même s'il ne parle pas, parce qu'on a toujours dit que mes œuvres parlent à ma place. Oui, par contre. Obi phrase. Donc Fali même sans promotion, il peut faire le plein. On les a débattus. Nous allons voir les autres tournailles qui me sera Robert Stade et que ça la plein. Pour ça va tremper mon. Il n'y a rien à dire quoi. Il faut quand même reconnaître ceux qui font ce vrai travail. C'est ça. C'est ça. La drapeau c'est ça. Et ça n'a pas jalousie et ça n'a pas fanatisme. Mais Fali, nous avons un Gabon. Nous avons un Gabonais qui est Lingala na degré au côté. Très bien. Gabonais qui est Lingala. Mayemba Lingala, ayebi Lingala te. Na koloba boya yebi yango te. Mazo yemba. Oyebi ke ba okatisa ba oya. Rien à dire. Très bien. Donc promotion ça qui Merci beaucoup. Merci Miraessa, je suis à vous. Très bien. Alors Maniké to comme on a biso dans souka entretien parce que batu balandi biso ebele par rapport à l'Ikamouya stade des Martyrs oyo. Batu ba retenir nini koya dans stade des Martyrs parce que eza comme Sabat. Tantôt le bas qui roule sous falité, tantôt le bas qui boit, tantôt le bas qui boit, tantôt on va contacter, tantôt boy, tantôt boy. Na tchaka mayele, yemoka le bas na tchaka mayele na ngana ba généraux. OK. Na armée mobimbo tozali na yango. Donc général aye et tumbaye ba fantastin ba nani na zota la bino na ma jumelle. OK. Le 29. Le 29. Le 29 tokutana a. Le 29 tokutana a. Donc on a remercié Batunion Sondé Zala Kaka. Tokutana a. Mami, nous faisons de moi, Babbo Moko Bandal, tu as besoin de Kinshasa. Kinshasa Mobimba. Oh Bandal Kinshasa. Kinshasa Mobimba. Afrique Elengi TV abonné. Toujours on est ensemble. L'abonné à Mani John Tokos officiel. Donc on est ensemble. Quand aussi c'est ça des martyrs. Après les 29, tu bandi kolobela ma belle fleur pour clipper ça là, déjà on a clippé banandila moko. Donc on est ensemble. Très bien. Merci beaucoup, merci Maniké. Tobi manabiso libanda. Voilà, Toromi Nasuka. Mais toi geno libanda, to megampe ko solo la, to eba bande comme sous basa ko soto kutana bango to meko solo na bango par rapport à l'ambassade des Martyrs. Dans un de meilleur en attendant la paix Simbo Oscar Marie tous les millionnaires en kilote. Un grand merci à Marcelo Diouf Noir, il y a maman Miline Zema tous Pepela Metelo. Merci beaucoup à Jean Ibikou qui les boise de Bruxelles. Merci également à Karim Mané sa British Patience Moukeni langue Jean Femme Tatou na pesi amote belé puis bande ko tout bajo opportunité pour Rolanda Biso. To salibino que fali pour par bêta le 29 octobre. Date bako c'est la rango journée. Date bako c'est la rango ngonga pété. Donc ça veut dire que le 29 ils a à 2-3 par heure. Donc tu remis na souka élément na biso lelo. Stade de Martyrs yango wana. Jour yango to koya pe awa. To koloba leo nzoleo. Wenge tondisa ki mulongo banda awa tikuna. Wenge sala ki mulongo banda ko to tikuna. Na ba porte tout au monde ki lolenge kani wenge sala ki mulongo. Tozaki na Manique de John, Manique Peseli, Manique Lobi wa kokwa loba. Stade de Martyrs yango. Est-ce que et retourne na to retourne na te. Tala mo bangeri sa peut-être ça benela ngo penda. Mo bangé na nzungu. O ba benga nzungu. Stade de Martyrs. Ba warrior, ba kotondi sango to ba kotondi sango te. Est-ce que mutu to za la mesure ya otondi sa stade on ne ba wer ensemble ba sala. Ne ba jibe pia na ba sala. Ne ba Kofi Olomide ba sala. Bakesa to ko mitu na ngwana tozaki ana Manique bolani Manique de John ameki pe ko pesela bino lolenge kani ezengela ki pesela fallait pour pouvoir se produire ce 29 octobre. Est-ce que son nom fera-t-elle sa promotion? Sa musique fera vraiment sa promotion? Son nom fera-t-il sa promotion, j'allais dire? Est-ce que sa musique fera-t-elle la promotion de cet grand événement qui est prévu pour ce 29 octobre? Yamalongo Zali, tous la jour en coma. Yamalongo Zali, tous la date en coma. Nous vous signalons encore une fois de plus que disque d'or il a fallu, et ça disque d'or il y a solo, et puis allez tous vérifier
na kati ya site ya Snap lipa wapi badota qui est disque d'or. Donc l'homme de disque d'or va se produire ici au stade des Martyrs. Fali pour paroya awa ko beta na stade des Martyrs. On n'est ni warrior, on n'est ni penchant, on n'est ni journaliste de position. On fait juste l'investigation. Il y a un moment qui est dans le stade des Martyrs. D'abord, de côté na bureau, ils nous ont confirmé que date, il y a le 29 octobre. Ils ont bien maintenu pour le concert de Fali Poupa. De l'artiste Simba, Ipupa Fali. D'ailleurs, son star Robert le 29 octobre. Et alors, sur base de cet effet, il y a un moment qui est un gestionnaire au stade des Martyrs. À la Tsibiso, le Lengekani, Bazaki n'a pas close à mon contrat, qu'il fallait Robert dans le stade des Martyrs le 29 octobre. Alors, en ce qui concerne des rumeurs, qu'il fallait Robert Tate, il fallait Rossa la beauté, le Kouta, il y a le Kouta et alors il y a le Kouta, il y a pire le Kouta. Donc ça veut dire qu'il fallait Robert le 29 octobre. Tozana Manique de John, Tolobi Otokoko Loba, tout n'y a pas de question, tout commis tout là, il fallait Robert. Dans ce stade, tant que vous perdez Robert, au moins la biso Toya. Tant que vous faites recours à Robert, comment la biso Toya, parce que faire recours aux artistes en Boka, hériter à des artistes en Boka. Nous, on n'a pas de penchant. On fait juste notre travail. C'est dans l'intérêt de vous passer l'actualité de vous informer. Vous allez dire, c'est vraiment dans l'intérêt de vous informer. Si nous sommes venus ici, c'est dans l'intérêt de vous informer. Et ça, parce que tu as un penchant, parce que tu as telle autre position, non. Tu as pour couper ça, une information. Donc ça veut dire que le talibé imagine c'est tout ça la Manique de John. Bon la nuit en exclusivité. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.